Bazoba bino kabelo eza suki ya bato oyo bakufa na ba oyo baza na bomoi bazwi kuna basangisi basali yo ozwi olati na mutu yebisanga okozala bien baloba ndenge nini toza bato mwindu bilelo bolingi kaka basuki ya milai ti na mokongo basuki wana bokenda yango wapi ti na kati ya etonga ya nzambe ozokota na basuki wana na bademo soki kati ya sengani na mutu na yo Aleluya, aleluya, bana na Nzambe. Nkolo azwa lokumu, toye lisusu kosangana mokolo na lelo mpo na kopartage liloba na Nzambe. Tika lokumu ezonga epai ya Nkolo na biso Yesu Masiya de Nazareth. Nzambe topamboli monene na yo, topesi yo merci na bolingo monene ozali komonisa bana na yo. Oyo esi elobama elobama, ba oyo bakoyoka yo Bakolanda yango, bakoyokisama soni te. Ata pasi ezali, elonga ezali. Papa, topamboli journee ya lelo na bolingo na yo oyo ozali kopesa biso. Na bandeko na nga tozali kopartage parole na yo oyo ezali bilei na biso ya mokolo na mokolo. Merci. Toyembela Nkolo. Tika nyonso yaka na nga, yaka na nga, yaka na nga. Tika nyonso yaka na nga, nakopambola. Nakopambola, nakopambola, kembo aleluya, tika nyonso yaka na nga, nakopambola. Nasikopona Kobila Yesu, nasikopona kobila Yesu, nasikopona kobila Yesu, nakozonga na nsima te, ata ngai moko nake liboso. Ata ngai moko nake liboso, ata ngai moko nake liboso, nakozonga na nsima te, nyonso na nsima, Yesu liboso. Nyonso na nsima, Yesu liboso, Nyonso na nsima, Yesu liboso. Nakozonga na nsima te, kuna na lola bisengo bijali. Kuna na lola bisengo bijali, kuna na lola bisengo bijali. Nakozonga na nsima te, tika nakumisa Yesu Masiya. Tika namema ekulusu na ngai, tika nasanjola kombo na ye bipai biso. Tika nakumisa Yesu Masiya, tika namema ekulusu na ngai, tika nasanjola kombo na ye bipai biso. Oh, merci Seigneur Jésus. Tika nakumisa Nkolo na ngai bisika nyonso nazali. Nkolo babombaka ye te, babombanaka ye te. Eloko nyonso kosala, Nkolo azali komona, azali koyeba na se ya motema na yo oyo ozali kokanisa. Nkolo azali komona. Yango wana lelo nalingi totanga na mokanda ya Jacques ya liboso Mikolo oyo tokozala na Jacques po nga nasepelaka ko partager sur la bible po tozala na bilobela bilobela te. Totala liloba na Nzambe, topartage elobi na biso nini, tosalisana. Nazalaki na pasi ya masumu, nasengaki epai ya Nkolo. Andimaki kolela na ngai, mpe alongoli nga na masumu. Tika nga nakumisa ye, mpo na manso y'asaleli ngai. Alakisi bolingo na ye pai na nga. Nazalaki na pasi ya maladi, nasengaki epai ya Nkolo. Andimaki kobikisa ngai, mpe alongoli nga na maladi. Tika nga nakumisa ye, mpo na manso y'asaleli nga. Alakisi bolingo na ye pai na nga. Natondi yo Nkolo na ngai mpo na bolingo na yo. Sukola nga na makila oyo sopelaki nga. Natondi yo Nkolo na ngai mpo na bolingo na yo. Sukola nga na makila oyo sopelaki nga. Aleluya, aleluya. Totangi na mokanda ya Jacques, tobandi na mokapo ya liboso. Mbala oyo tokoyekola Jacques, maloba nini ya kitoko atikelaka biso oyo tokoki kosalela mpe tokolanda. Alobi na biso awa, Ngai Jacques, mosali ya Nzambe mpe ya Nkolo Yesu Kristo, natindeli bino mbote. Natindeli bino mokanda oyo. Ndenge tozotanga lelo na balingami na biso oyo tondimi na Nkolo na biso Yoshua Mashiach. 2 Bandeko na ngai, soki bapasi ya ndenge na ndenge ezali kokweyela bino, bosepela kaka, pamba te boyebi te soki na tango ya pasi bosimbi bondimi na molende nyonso nde bokokoka kokanga mitema. Balobi na tango ya pasi, soki tosimbi Totii molende na ntango ya mpasi nde tokoyeba kokanga mitema, mpo ntango ozomona mpasi okangi motema nde toyokaka mpasi ntango ozokende obota mwana na yo. Mpasi wana nani akima yango? Moto akima yango aza te. Omoni mpasi me ntango mwana akobotama kaka esili obandi oseka, lobi na lobi ozwi susu zemi mosusu. Ozomona po tokangaka mitema po oyebi tika nakanga motema namona mwana na ngai. Balobi susu awa, bobele soki boyebi kokanga mitema, bokozala bato ya kokoka na makambo nyonso mpe bokozanga ata eloko moko te. Nzokande, soki moto moko na kati na bino azangi mayele, asenga yango epai ya Nzambe, mpe Nzambe akopesa ye yango, pamba te ye apesaka bolamu na ye na bato nyonso na motema malamu mpe boboto. Aleluya! Soki tokoyeba kokanga mitema, tokomona bolamu ya Nkolo. Balobi na biso, soki, so, nzokande soki moto moko na kati na bino azangi mayele, asenga yango epai ya nani? Epai ya Nzambe. Nzambe akopesa ye yango. Me lelo bato bazosenga mayele epai ya Nzambe te, bazosala bango moko. Bango moko na mayele na bango bazokasa ke bakosala malamu, nzoka bakosala mbeba. Po soki tozali kovivre na mokili lelo ezali mpo na Nzambe. Nyonso tozali komona, tozali tanga lelo e, e, yango nde Nzambe akomela biso oyo tokolanda, kasi bato bazolanda yango te. Na mateya kitoko oyo eza na kati ya mokanda oyo Bible, soki totangi yango, nandimi te kozala tokozala na mikakatano, tokozala na koyinana, tokozala na kofingana. Balobi na 6, Kasi asenga na bondimi nyonso mayele wana, eh, asenga ngo na bondimi pe atia tembe te, po moto oyo atiaka tembe azali lokola mbonge ya mayi oyo mopepe ezali komema epai na epai. Aleluya! Tomonaka yango lel'oyo, hein? Balobi bien, eza ngai te. Soki omoni ke Oza na posa mayele senga epai ya Nzambe. Balobi kotia tembe te batu batiaka tembe ba saint Thomas yebaka ke eza mawa mingi po yo mutu Nzambe asala yo mutu Nzambe aza kati na yo nde tolobaka ke aza kati na nga okotia tembe pourquoi? Totika komona Nkolo Yesu atikala kotia tembe na bayekoli na ye non. Babi kotia tembe te. Tango mutu atiaka tembe aza lokola mbonge mayi oyo ezo mema eke gauche droite ozo tia tembe donc yo oyebi nionso alors na mokili oyo mutu ayebi nionso azali te to se completaka yo oyebi A nga nayebi B tosangisi ekomi AB ozo mona muana nzambe oyo ayebi parole de Dieu azalaka na tembe te. Yango tozali komona ba mama kala na ba tata kala oyo bazali kondimela Nzambe, tozali komona bango kaka ah tata oyo na mama oyo balekela ya te, basosolaki deja liloba na Nzambe. Soki likambo azotala kaka lokola azomona te, me ayebi na ye. Na seti balobi moto ya ndenge wana atia motema te ete akozwa eloko moko epai ya Nkolo. Mutu oyo atondi na tembe, mutu oyo andimaka te, balobi na ye atia motema te akozwa eloko epai ya Nzambe. Balobi moto ya ndenge wana atia motema te ete akozwa ata eloko moko epai ya Nkolo. Ah balingami na Nkolo, nakotala mokili ya bato ya Nzambe, Nazo tala ba chretien toza komibengela ba chretien mais tozoyeba te tozotambola mabe vraiment azali moto ya mitema mibale pe abongolaka bizaleli na ye tango nionso oza na ngai oza mutu mususu oza na Philomène oza mutu mususu oza na Sophie oza mutu mususu oza na Brigitte oza mutu mususu oza na Marie Jeanne oza yo mutu mususu O, oza na nani kuna papa kingani oza na makambo mosusu ozokoka ko se controler te eza mabe balobi babengi bango bato ya mitema mibale il faut kozala tout droit tobangaka kaka nzambe il faut tobangaka kaka nzambe apart nzambe mosusu azali te ntango moninga alakisi yo bolingo zongisela ye bolingo wana Ntango moninga afongoli yo makanisi, yo mpe fongolela ye makanisi, mpo bozali kotambola nzela moko. Nzela ya Nkolo Yesu, Yeshua Mashiach. Kasi lelo etikali lisusu bongo te. Mokili ya Nzambe tokomisi yango ya biso. Vraiment eza pasi pe mawa. Oza na moninga ozo kosa ngai. Est ce que tango ozo kosa nga, ozo kosa nga te, ozo kosa Nzambe? Po Nzambe na lola azo mona yo. Nzambe azo mona que ozo kosa. Alors eza pasi ya nani? Ya nga be ya yo? Obe ya, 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 ya kingandi? Non non non. Pasi eza ya yo moko po na mokolo wana ekozala ndenge nini? Bakotia TV wana balobi botala makambo oza kosala eza malamu yango nakomaka na bible yango ozomona bato bazolinga mateya ya solo te balingi mateya oyo ekopesa bango aleluya amen lobi okozwa libala eh? Eh, lobi okosomba voiture eh? Eh, ye asepeli mais oza na mosala te oza na mbongo te okosomba yango ndenge nini alors faut kota loge kozwa yango eh? Donc eza pasi Jacques akoma makambo moko ya kitoko awa bandeko na nga. Soki tokei na nef ebongi ndeko ndeko oyo azali na biloko mingi te abeta tolo po akoma po akomi moto ya lokumu. Boyoki yango? Tobandeli. Ebongi ndeko oyo aza na biloko mingi te. abeta tolo mpo akomi moto ya lokumu. Balobi nini? Moto ya bomengo? Non. Moto oyo azali na biloko mingi te abeta tolo na ye, akomi moto ya lokumu. Okomi moto ya lokumu na miso ya Nzambe. Mpe ndeko oyo aza na bomengo abeta tolo mpo na lokumu na ye ekomi lokola eloko ya pamba. Bomoni yango? Bomoni au contraire ya makambo. Tosekaka babola, tosekaka bato oyo baza na eloko te. Nzokande toza komiseka biso moko, ba oyo babetaka tolo, naza na boye, naza na boye, naza na boye. Bozomona yango awa? Apotre Jacques akoma yango. Ozomona yango? Nga nabandela. Mpe ndeko oyo aza na bomengo abeta tolo mpo lokumu na ye ekomi eloko pamba. Tomona yango lelo, moto aza na mbongo lolendo lolendo, alingi kaka bamona ye, akosalisa babola te, kaka koloba koloba banda ntongo ti pokwa. Oh, pamba te moto ya bomengo akokufa kaka lokola fleur ya zamba. Balobi moto ya bomengo akokufa kaka lokola fleur ya zamba. Moi ebimi pe ekomi ekomi makasi bongo matiti ekauki. Fleur na yango ekweyi pe kitoko na yango esili. Wana ezali ndenge moto ya bomengo akokufa na kati ya misala na ye. Aleluya! Omoni bomengo tobetelaka tolo na mokili eza pamba. Zala no mutu pamba kelela na yo mais po motema no nzambe ayebi eza malamu na mokolo wana okomona kembo na yo. Balobi moto ya bomengo yo na bomengo no tozomona yango bato ya bomengo oyo bazokufa eske bazokufa te bazokufa te bazwi bomengo nyonso otiki yango na nsima Mais yo oza na bomengo olingi te ya yo moko bazoteya bino tosungana tosalisa babola tosalisa ba orphelin bolingi te kaka ya bino moko bamona bino na ba jeep bamona bino ba ndako minene bamona bino bilamba ya ba griffe bamona bino soki ndenge nini ozoleka pa ya moto ofunanani ozotia kimvuni ozoyina ndeko na yo pour quelle raison Okoyina ndeko no na likambo nini? Asali yo nini? Aza mutu lokola yo. Esika mutu no eyali, yango mutu no eza. Esika miso ezali, esika miso no eza. Esika munoko no eyali, yango pe eyali. Makolo, maboko, yango pe eza. Boza ndenge moko. Soki bakati awa na loboko, bakomona makila ya rouge. Mutu te okomona ke ah, ye makila eza ya vert be ya, ya nini ya, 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 ya pembe. Non, eza toujours ya rouge. Ndeko na yo, okoyina ye mpo na nini? Okolobela mabe mpo na nini? Po esala nini? Yebaka ezali devil, ezali diable moto asalaka makambo wana, diable. Alors soki omoni biloko ya ndenge wana, il faut kokeba na mokolo na lelo. Na mokolo ya lelo il faut kokeba po diable aza partout, azonguluma tout autour na biso, azokota na ba pensee ya bato, azokolobisa bato makambo mabe, azopesa bato makanisi ya mabe. Oh Nkolo Yesu, basala na Nzambe baloba ndenge nini? Tolingi kaka mabe, kosala na mabe. Balobi motema oyo ya boboto eyinaka te. Moto oyo ayinaka moninga na ye azali enemi ya Nzambe. Napiaka Nzambe merci. Nasilikaka, nalalaka nango te, nawumelaka nango pe te, eke nango. Epuis nayinaka moto te mpo nayebi ke nakoki kobebisa kondima na ngai te mpo nayina moto, nayina te. Nakoyina te, nakoyina ata moke te. Na kolingo nayebi nzambe pambola ye nzambe limbisa ye ayebi eloko akosala te nde nkolo asengelaka biso na, na gomba kolokota likolo ya ekulusu kaka alingi akende na ye ozomona bongo lelo oyo bolingo esili tokomi koyina na pamba pamba tokomi koyina na pamba pamba likambo te eza te me yebaka koyina mosusu eza ya normal te fo toyeba kososola Toyeba kososola. Nkolo alobi toloba bosolo, tobimisa verite nyonso mpo bana na Nzambe bayeba. Mpo Yesu, Nkolo Yesu atika biso bolingo. Na, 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 na le dix commandement, soki osangisi nyonso, eloko eleki bolingo. Bolingo eleki nyonso. Sa bolingo oza na eloko moko te, eyemba papa mete. Oza na bolingo te. Bolingo, bolingo. Bolingo nde suka na nionso eh. Bolingo suka na nionso frère Carly Nzambe apambola yo pa ozali. Oyoka. Oyo azangi bolingo akomona Nzambe te. Oyo azangi bolingo akomona Nzambe te. Okosala mosala ya punda, ata olobi, ata osali, okosala eloko moko te. E, mokolo yango epai ya Nzambe ayebi yo te. Ndenge baloba na biso ya Biblia, mokolo yango akoloba nayebi na ngai yo te. Kende kuna. Nzambe azopesa ntango, azopesa ntango tobongola mitema, tosala makambo ya malamu. Nzambe azopesa biso ntango, me tolingi te lolendo okendanga. Bible ezoba ah, Nzambe alingaka bato ya lolendo te. Nzambe alingaka bato ya lolendo te. Yani ayokaka mawa na balingami na Nkolo. Lolendo okende yango wapi? So bayebi so yebisanga ntango ozali na liboma mama ozalaki ndenge nini? Okokoloba ngo ah yeya Nkolo Yesu Masiya Nzambe azwa lokumu. Soki nazwi 12 kaka Jacques 1 12 ngai lelo natanga kaka Jacques 1 Esengo na moto oyo akangaka motema ntango azali kokutana na bapasi. Amen, amen. Kanga motema ntango ozokutana na bapasi. Kanga motema, ekoleka. Ye azali lokola moto oyo alongi na lisano. Moto oyo akangaka motema na ntango ya pasi aza lokola moto oyo aloni lisano. Nzambe akopesa ye bomoi oyo alakaki na bato balingaka ye. Amen, amen. Donc yeba ke Nzambe akopesa yo bomoi na misala na yo ya malamu ozosala, kokanga motema na ntango ya pasi, kolinga bato, kosalisa babola. Monoko no ebimaka kaka makambo malamu. Po monoko ya mwana Nzambe ebimaka maloba mabe te, maloba ya kanda te. Napamboli papa na ngai molimo. Eh. Ye kutu alingaka biloko wana te. Ata omeme likambo monene ndenge nini, akokomisa yango mokie, eh, okondima te. Yo moko mayele esuki. Azongisi yo mpe na nzela. Nzambe apambola epai azali. Tango tokomi na 13. Tango tango moto azali komekama, aloba te ete ezali Nzambe moto azali komeka ngai. Koloba ngo te ke Nzambe azomeka yo. Pamba te Nzambe alingaka makambo ya mabe ata moke te. Ye amekaka bato te. Nzambe alingaka makambo mabe te, balingami na Nkolo. Boyoka, Nzambe ameka, amekaka mutu te. Nzambe alingaka makambo mabe te. Bozo continuer kosala mabe. Motema likundu. Ezali ba posa ya batu nde ememaka bango. Yango moto ekosaka bango pe etindaka bango basala mabe. Eza ba posa ya bato, ba posa mokili, po mokili oyo moto aza ko envahir yango eza diable. Nkolo alobaki na bwaki ye na se, abwaki oyo alingi mokili aza ennemi ya Nzambe. Yoki yango oyo. Makambo wana bosa eza ya Nzambe te, eza ya diable. Nzambe amekaka moto te. Ba posa na biso ya nzoto yango nde ezosala boye. Lelo tozomona bazoteya bino likambo ya ba meche, likambo ya manzaka, likambo ya ba vernis, bolingi te. Kutu bobadili yango yesu makasi. Bazoloba bino kabelo eza suki ya bato oyo bakufa na ba oyo baza na bomoi, bazwi kuna basangisi basali, yo ozwi olati na mutu, yebisanga okozala bien? Baloba ndenge nini? Toza batu mwindu lelo bolingi kaka basuki ya milayi ti na mukongo basuki wana bokende yango wapi ti na kati ya etonga ya nzambe ozokota na basuki wana na ba demon soki kati ya 50 na mutu na yo ozokota na yango ti na eglise oh papa na nga nzambe apambola yo botelemela yango Eglise ya nzambe ya, ya nzambe eza zandu te. Kende na eglise tala ba exemple ya ba mama ati kitambala na ye na mutu abombi suki na ye obi ozwi suki no naturel osanoli na yo okeyi ozala bien mais lelo otala na kati ya ba etonga kaka ba periki na ba periki ya rouge ya violet ya chocolat ya pembe mpo na nini est ce que biso na, na, na Afrique tozala na suki ya, ya, ya ndenge wana Me toyokaka pe soni tango mosusu ko tozala ngo te basali ya nzambe baloba ndenge nini eza kitoko te yo ozomona oza kitoko po ti perike biso toza kolata perike nga natiaka su perike te mbala mosusu natikaka perike kala eh. mbala mosusu bakeso baperike motema eboyebi ozokende wapi Ngai eh eh na mizongisa na vandi na tiaka su perruque te nazala kaka ndenge naza. Ata diable azobaka, oh, oza kitoko te, oza mabe, bongisa. Nakobongisa te, nakozala boye, mpo mokolo nabotamaka, nabotamaka na perruque te, nabotamaka na manzaka te, nabotamaka na rouge à lèvre te, eloko moko te, chaînette na kingo te, bracelet mpe te. Nabotamaki ndenge wana, mokolo mpe akokende kozala kaka ndenge wana. Babiloko kutu oyo yo olinga bakolatisa yo yango, soki okebi kutu te, mosusu etikali na bamikolo. Bato oyo bakozala wana, bango nde bakotikala nango, kasi yo moko obosani na yo, oyebi so eloko te. Yango wana botalaka kaka Nzambe. Nzambe azoloba mikolo nyonso na basali na ye, basali oyo babangaka Nzambe bazokoteya. Abonnez-vous massivement sur Basse Média Télévision et découvrez de très bonnes choses dans le Seigneur. La chaîne à laquelle nous parlons concernant notre Dieu Jésus-Christ, qui est notre Seigneur et Sauveur. Abonnez-vous massivement, massivement, vous ne serez pas déçus. En tout cas, vous allez déçus. Je vous rassure que vous allez déçus. Ici, on parle que de la vérité. On parle que de la vérité. On parle que de la vérité, rien que la vérité. En vérité, je vous l'ai dit, abonnez-vous massivement, massivement, et vous ne serez pas déçus. En tout cas, bokosepela parce que Yesu azotikala Nzambe, Yesu azozwa lokumu, Yesu azomata, Yesu azotombwama. Awa tozolobela nde kombo na Yesu, sans flatterie, sans épices et sans soki pilipili na mungwa, mais tozolobela nde bosolo mais kati na Yesu. En tout cas, abonnez-vous et vous ne serez pas déçus avec votre humble servante de Dieu, la sœur Priska Mbouzi. Vous ne serez jamais déçus parce que l'Éternel reste roi. Que le Seigneur vous bénisse. À la prochaine.